Bonjour peuple de Dieu. Bonjour les enfants du Très-Haut, les enfants du Tout-Puissant. Donc c'est avec un grand plaisir de vous rencontrer cet avant-midi. Donc à votre petite protesteur. Donc je vais juste vous rappeler une chose et vous demander donc de vous abonner massivement à notre nouvelle chaîne Prophétilus Mopepesika. Donc c'est avec un grand plaisir et une considération donc, au fond du cœur de votre souci de vous demander de vous abonner massivement. Na yango tozo umelate aho tozali boso na bino bana Nzambe eza chaîne na bino esengeli bo s'abonner ebele eza chaîne ya l'homme de Dieu Musali Nzambe. Donc na yango tozo bengisa ye kala mingi te ayeba façon ya ko expliquer biso vision nini oyo Nzambe na ye atalisaki ye pona ko yeba façon ya ko créer chaîne pe bits na ye za ndenge nini. Donc mes frères et sœurs dans le Seigneur de Jésus-Christ, sans plus tarder, je vais vous présenter l'homme de Dieu, le prophète Ilus Mopepesika. Donc nazo yamba Musali Nzambe ye ndi akoyeba ko expliquer biso tina nini oyo azui likanisi ya ko créer chaîne. L'homme de Dieu sans plus tarder, donc tozo yamba Musali Nzambe. Donc na lo memia nyonso Musali Nzambe azokota. Bonjour l'homme de Dieu, bonjour le prophète. Bonjour bana Nzambe. Bonjour, pas te dire, bon payo. Toza bien l'homme de Dieu Nangolu Nzambe. Toza liboso ya bana Nzambe na moya lelo. Donc nayebi ke yo za Musali Nzambe ya kala, donc nayebi yo kala, nayebi makambo oyo Nzambe asalaka nayo. Donc na yango nazolinga nayeba donc bulu nini initiative nini oyo ekomi lelo ke oyeba na ko créer chaîne na yo moko. Donc pese biso nano pole ya nyonso. Donc yo nayebi ke Nzambe na yo talisaka yo makambo mais boule oyo ya ko créer chaîne lelo eye ndenge nini? Pe boule ya ko créer chaîne oyo eza boule te tokoloba boule ndenge na baterme oyo ebengamaka to na moko na biso ya Kinshasa ou bien na Congo. Eza inspiration. Oui. Et outil inspiration de outil à travers Saint-Esprit. Inspiration et outil à travers Saint-Esprit. Nzambe azana ba message oyo moko alobi na ngai en tant que musali na ye alobi na ngai makambo ebele siko Nathalie makambo Nzambe proposer ngai pona Congo na minute oyo naza na possibilité te moyen ya kokende ko toke na ba chaîne na biso ya ba TV po kokende kolekisa ba émission ou bien ba image kolekisa ba message oyo Nzambe asali nini ayebisi ngai siko possibilité wana tellement te eza te yango nga moko naosala ba effort na ngai na lobby na canal ata ya zela ya ndenge technologie ezo évoluer vraiment Nzambe ayeba ko assister ngai ata na canal ya TV da biso oyo bantu bayeba ko zwa message ona ko respecter pe maloba ya Nzambe nayebi ke mokolo oyo Nzambe na biso akosonga biso tokokoma vraiment parce que message Nzambe atindi apesi ngai eza pona lipamboli ya bana Nzambe pona ba oyo baza na kati ya ba souffrance omoni eza na bantu moko lelo aza lisusu gloire na Nzambe te ozo comprendre c'est que ye pona ye amoni ke vie na ye esanini esuki c'est que maladie oyo etelemeli ye na vie na ye c'est que ekosala nini ekosila lisusu te akenda poto amela bakisi ya bandenge na ndenge parce que awa en Afrique eza na bantu moko biso ba chrétienne toza na bozangi ebele mutu nyonso akanisaka neti ke soki akomi na poto yango nde akozwa lobiko nzoka pe bantu baza na poto bazokanisa po bakita Afrique po baye kozwa nini lobiko yango nde nazoya koyebisa yo ke Nzambe atindi ngai alobi kekende bana ya Nzambe bayeba ko découvrir oyo nga na Nzambe na tina kati na yo après tant bikamo oyo kobanda kosalemaka papa te dit yo moko ko sentir ba témoignage à travers ba témoignage wana nde na kosepela makasi ke Nzambe na makambo ya kosala na bango moko nde ba soutenir musala na bango serviteur na bango Nzambe acheli bango po bayeba koluka matériel ya bien po chaîne na biso yeba kofandisa penza makambo. L'homme de Dieu nayebi malamu makambo zoloba me ngai nayebi yo lelo te nayebi yo na makambo Nzambe lelo te avant kutu makambo ya ba réseaux sociaux ebanda yo oza déjà mutu moko ozaki déjà musala Nzambe prophète monene biso tomona ba miracle
oyo kutu lelo ke obima sans kutu ke makambo TV ezali et ba témoignage ezali bato bazobika bawe babotaka te bazobota donc ba complication nyonso ezala ba lien familial donc ata soki moto aza na situation nini na yebi ke yo obima sans kutu makambo ba TV mais lelo nazo comprendre te donc parce que ngai pona ngai nazo mona so oza sous na eloko ya ko démontrer na miso bato te oza sous na eloko ko démontrer te parce que ngai na yebi façon nini nzamba sala mema yo ba témoignage ezali ti sikoyo donc moyen to le bébélé ezate mais eloko nini yango esali parce que presque oza aussi osala nyonso esengeli bato basala te papa nayebi ke na makambo ya nzambe kobima kala na kobima sika vraiment nayebi ke ekontaka mais biso nyonso tozosalela kaka nzambe ozo comprendre biti na biso eza kaka yake biso nyonso tozala kaka bana ya nzambe kaka moko parce que banzambe nde ekomi bantu bakomisi banzambe bakomi ebele mais biso nyonso toyebi ke neti ngai nayebi ke nzambe oyo biso nyonso tozosambela tozosalela mosala aza oyo ayaka akufa likolo ya nzete ya kolusu andimaki mpo atya makila na mai na se mpo na bantu oyo nyonso bazotambola bazala na bomoi oyo tozoloba eza bomoi ya si ya moi oyo te mpo na kokende kozwa bomoi oyo ya likolo ya libela. Bon, l'homme de Dieu nayebi ke biso nde toyebi biso bato toviva makambo nzambe asalaka nayo sikoyo liloba nini oyo ekoki koyebisa na baoyo nyonso bamoni osika oyo ntango mosusu kaka ndenge oti oloba mosala ya nzambe bato basi balemba na makambo moto mosusu asi amipesi kombo ke ngai nazala kaka ngai naye kotika bato na mokili moto mosusu asi amoni malali na ye wana ke eza incurable sikoyo na bato oyo baza abati na makambo bato oyo baza lisusu na elikia te bato oyo basila espoir bato okutu ntango mosusu bakutana mpe na basala ya nzambe mosusu mais bapesa bango badeception eloko nini okoki koyebisa bato wana mpona minute oyo bayeba façon nini ke oyo eza mopepa sika l'homme de Dieu eza kutu ya kosala badeba ebele te eloko nini okoki kopesa bato elikia espoir ya suka oyo bisika bato baperda espoir nini yango okoki koyebisa bango papa eloko nakoyebisa bango eza boye papa teji bana na nzambe nyonso esika bino bozali nazosenga bino naza prophète Silus mopepe ya sika naza prophète ya église disciple de Jésus-Christ c'est-à-dire bayiji ba Yesu na lingala ndenge tolobaka amboka na biso nayaki mpona bantu oyo vraiment oyo baza na makila na mai naye na bantu oyo vraiment naye trop mpona biso oyo tozoyoka lingala biso oyo toyokaka chiluba biso oyo toyoka kikongo sawili soki seke place ozali seke ozomibenga ke oza congolais surtout congolais na congolaise nde bantu oyo vraiment ngai nayelaki vraiment nzambe na bino ayebisi ngai ke kende telema mpona peuple na ngai namonaki bazolakisa ngai vraiment moto moko boye eza na kati ya kotumba sikoyo ntango nazotala na kati yango vraiment nazomona mpenza ndenge moto wana eza na kati ya kotumba nazomona bazolakisa ngai maboke ebele na kati ya nini ya moto wana sikoyo nazoyoka liloba moko ezoyebisa ngai ke prophète Ilus olali pongi kota na kati ya moto wana kende zwa bamaboke nyonso wana osala nini obima nango na bangi nalobi ka moto ya boye neti volcan ezobeta wana nakota na kati ya volcan mpona bimisa maboke wana nakobimisa yango ndenge nini naye komona bazoyebisa ngai ke kota eza ngai nzambe moto asali nini azotinda yo eza mosalo ngai nzambe naponelaki yo boza ebele epa na bino mpona nini naponaki kaka yo natali bayaya na yo te natali baleki na yo te me nalobi ke kota nazoyoka mbala moko nazolata force nayoki mpenza makasi moko ekiteli ngai nakitaki nakoti na kati ya moto ntango nazose retrouve na kati ya moto nazosentir moto wana ezosali ezikisa ngai te nazomona nazozwa siko maboke nyonso wana nabandaki komona yango balatisi yango kaka elamba na biso ya drapeau ya mboka nzambe ayebisi ngai ke oyo eza mabele na yo
Congo oyo eza peuple na yo Congo nde ekangamaki na kati ya maboke oyo il fallait osala effort ya kolongola yango eza yo te mais eza nzambe oyo aza na kati na nga nde ye nde muntu azosala nini azolekela na kanali ya nzoto na nga à travers ngai nde nzambe azosala nini azolivre bantu nyonso oyo bazalaki na kati ya nini ya maboke wana namoni na bandi kobimisa maboke wana na bandi kobimisa bandeko na ngai après kobimisa maboke wana likolo ya ngomba après na ye komona mbula moko ya makasi ebandi kosala nini kobeta ntango mbula wana ebandi kobeta nazomona moto wana esali nini ekufi après na ye komona maboke nyonso wana nazofungola nazomona bantu bazikami nazomona bantu na bapota nazomona bantu bazikami na maboko nazomona bantu bazikami na mukongo mutu na mutu aza na kashe na ye oyo asali nini aziki nzambe azotalisa ngai ke sikoyo mosala onga nzambe napesi yo eza mpona zwa bakashe oyo babilembo oyo ya kozikama oyo ifale esala nini elimwa kolimwa sikoyo nde natuni nzambe ke eza nini nzambe alobi kozikama seke esika nyonso muntu azikami seke sinyi na sinyi nyonso ezosala nini ezoloba seke soki ozikami na liso ezoloba na litoi ezoloba après pe na libumu ezosala nini ezoloba seke yango nde vraiment na ye makasi ndenge naza boye na telemi nzambe alobi na ngai ke sinyi oyo ezoloba eloko na eloko eza na moto moko azolela misala ya maboko ekendaka nini liboso te nde sinye wana basi bazikisi yo eza na moto aza na mbongo wana esalaka likambo te tina ndenge esilaka na maboko esi bazikisi yo eza sikoyo na moto moko oza na problème na tâche wana na libumu na yo seke maladi tiliki na kati ya nzoto esala nini esilaka te eza na muntu na likolo na ye seke azikami deja oza na baproblème ya maladi ya makolo badouleur na baarticle nyonso ya nzoto esalaka nini esilaka te sikoyo nzambe ayebisi ngai ke okodécouvrir secret eza ebele mission oyo nzambe apesi ngai eza monene yango nde esali ke ndenge naza na makoki te na minute oponga moko naleka na bachaine ou bien na batelevizio na bando koyebisa bino ke bopesa ngai mbongo moto ata moko akosala nini akondima ngai te na nzambe aprécise ngai eza mpo kozikisa baputa wana nayaki awa te nayebi ke mateya soki tokuti na bachaine na biso ya bayoutube bachaine na biso ya monde entier tokokuta bamateya eza 24 sur 24 heures nzambe ayebisi ngai ke yaka na mopepe ya sika mopepe ya sika eza nini eza kaka kotumba moto na moto chaleur kozikisa kotindika force ya nzambe kotindika ange ya bénédiction kozongisela bantu mbongo oyo bazikisi kozongisela bantu guérison yo muntu ozobele changement ezoya te kisi na yo wana ekotaka na nzoto na yo te ezokende kofanda na kati ya nini ya cicatrice wana basi bazikisi yango à travers monde de ténèbres ezosala mosala na kati ya nini ya nzoto na yo te nzambe alobi oza na problème ya badémarche ya voyage ezosimba te bake kozikisa yango déjà voyage etumbamaki ifale kosambela mpona ezwa bisisa ya sika yango nde mopepe ya sika awa tokozala na prière na chaîne oyo 24 heures sur 24 heures ekozala ngai nazalaka libanda heure nyonso te mingi vi na ngai na pasika na bangomba moma nyonso nakozala libanda na tokozambela moma nyonso naza na ngomba tokosala nini tokosambela me nazosenga bosabone ebele na kati ya chaîne oyo mutu nyonso asabone ebele bosabonaki ebele na kati ya chaîne oyo bokota ebele na kati ya nini ya chaîne oyo bokota ndenge nazoyebisa yo bino bantu oyo boza na Congo na Kinshasa na Poto partout Afrique partout bosabone naza lokola nowe ayaka tango nowe ayaka bandaki kobelela bantu bafingaka ye bamisusu bacholaki ye aza muntu aliboma amelaki masanga asalaki makambo boye asalaki boye na boye nazoyebisa yo ke kasi après tango mbula wana ye kononga sima ya mbula bamisusu oyo basekaki nowe babandaki kobela nowe wana bazomona ye lisusu te lokola prophète lusi mopepe ya sika aza liboso na yo na minute oyo yeba kozwa message yamba message oyo kozala nowe te kozala bantu ya tembe wana te ya epoka ya nowe te na yaki mpona ngai naza clé ya kadena na yo kadena papa te dit kadena nyonso ezalaka na clé nango okozwa clé ya kadena mosusu koya kosala nini kofungola na kadena mosusu te okutani na prophète akoki kozala kadena na yo clé nango na yo te okutani na pasteur akozala clé na yo te aza na mituka aza na mbongo aza na ndenge nini
mais prophète Ilus na minute oyo kolemba te ba fatigue o lati wana ba esprit nyonso yo komi nango nazokende koluka kisi nazoyebisa yo ke kisi ya busolo ya yango oyo ngai nazakisi ya solo oyo nzamba asani atindi ngai liboso na bino na ye juste po nayeba kosilisa ezanga nde nazosilisa te nzambe oyo ya likolo oyo osambela vie na yo eza nini echangeaka te okozala mpe tozolobelaka mpona bantu oyo baza na vie ya pasi te nazoloba na bantu oyo mpe baza na mbongo muntu nyonso azwaka mbongo mpo asa nini po alia yango muntu akendaka poto po afanda lese mais yo ya yo mbongo ekomi ya badoktere ere nyonso naza na Belgique ere nyonso naza na France naza na États-Unis baki koopere ngai yo soki otomboli ya yo ilamba boye c'est qu'il fallait ba cicatrice ezala ata 50 c'est que nzoto na yo ya yo maladie ba tension sucre tuberculose hernie problème ya bandenge na ndenge mbongo wana ozoli yango na malunga ozoli yango ndenge nini ozoleka na jipe ya cher bantu bazomono bien sûr oleki na jipe ya cher mais jipe ya cher wana okomiti na niveau yake babandi kopekisa yo mpe po ozosipote lisusu climatiseur ya kati ya nini ya mutuka te sikoyo elengi ya mbongo wana eza lisusu wapi bacondition ebele na ndenge ya biloko ya kolia ozolia lisusu likola bantu nyonso bazosala nini balia te yebisanga elengi ya mbongo wana eza wapi oyoka soni te ozala papa ozala mama ozala na kati ya mboka na biso ya Congo ozala pe libande ya nini ya mboka na bengisi bino bosaboni na kati ya chaîne tokobanda kolandaka bobanda kolandaka nani ba prière ngai na kozala juste kaka pona prière ngai na ye na mopepe ya sika ya komemaka bino na kati ya nini ya prière soki pona maloba kote yana wana bokobenga prophète boyebi na kopesa bino adresse ya église place ezali bokomona ndenge prophète azoteya pro 24 sur 20 24 heures mais ba verset ya mike ekozala mais juste na ye na mopepe ya sika pona komemaka bana ya nzambe na vie ya nini ya prière nzambe ayebisi ngai bopesa ngai confiance nga mpe napesi bino confiance bokomona nazosouhaite ke yo mama moto ozotala ngai yo papa moto okotala ngai na kati ya bantu oyo bakotatola monene ya nzambe à travers mopepe ya sika à travers prophète Ilus nakolinga ke yo mpe ozala na nini na kati epuis nakosouhaite mpo nzambe na ngai asalela bino po boyeba kotindela ngai batelefone ya malunga parce que naza na telefone ya malunga ti oyo kobanda komisa bamessage baimage ya bien te oyo na miki kaka tozobunda na ba oyo ya moke naza nango na nini na maboko mais nzambe na ngai ntango akosalela bino nayebi ndenge natambolaka na nzambe na ngai kolekelaka na muntu oyo atelemi liboso na bino awa basi babota te babota docteur abengana bantu na hôpital ke bantu oyo basali nini azokufa mais après mikolo bakutani lisusu na docteur akimi muntu wana ke amoni elima moto alobi papa eza ngai yo obikeli wapi na église moko boye tokende otika ngai docteur aya komona ngai ayebisi nga keke papa prophète ngai mpe nasali ne natikali awa parce que oyo namoni eza nini eza événement sans ata aleka na prophétie te naza nazosukela na ba chaîne te naza prophète ya chaîne te naza mpe prophète ya balabala te naza prophète oyo aza bien organisé soki obengi baservice ebele ya prophétie nazoyamba kobanda lundi jusqu'à vendredi obengi na likambo nyonso oza nango posa okozwa réponse na yo oluki nsima ya image oluki prophète okutana na ye okoyeba adresse ya église prophétie ezali délivrance ezali ntango nazoloba délivrance eza délivrance bokomona yango ekobanda koleka awa eza délivrance ya délivrance namoni bandeko na biso mosusu basala ya nzambe lokola ngai parce que ngai nazaka na vie ya kokritike muntu te atiaka muntu loboko muntu akwei molimo ebandi kosani koloba na kati ya muntu wana mais ya biso ya ngai délivrance nasalaka nga moko nde muntu nakotaka na monde de ténèbres nake kobunda na esprit ya Satan na délivrer yo esika parce que Satan na démon baza neti ba adversaire lokola ndenge tomonaka DSM mpe na vita babetaka ou bien équipe na biso ya léopard ya keko beta quelque part na mboka moko boye c'est que baza adversaire c'est que ezana oyo azolingaka nye moninga mosusu mpe azolingaka nye nani akanye moninga mais sikoyo nde toyei komona makambo yango ekomi mbutu ozomona muntu en tant que mosali ya nzambe azotelema po ayebisa vraiment mwana ya nzambe ke
bakangi yo vi na yo eza boye vi na yo eza boye après mpona makambo nyonso wana oye osukisi ndenge nini o te savoir kende osala nini osambela 2 jours non te eza lokola exemple ya moke soki nayebisaki yo ndenge oza wana obandi okende na nzela ou bien na osali mwa mbebo moko boye mbila asali nini arécupéré yo nani akoya kobimisa na kasho wana ekosenga babenga famille ou bien babenga mutu moko boye asali intervention ou bien bamasa na yo bakita wana ndenge tomonaka bakangaka bato bup motu ye moko nde abimisaka te ekosenga famille boye ntango bakoya bayoki dossier après bakati mpe dossier wana bango kaka nde bakende na ndako na yo oyebisi bango esika otie mbongo bazwi mbongo wana baye kofuta amande ya leta basali nini balibere yo seke nalingi koloba nini mutu ye moko soki basi bakangi ye aza na makasi ya kosala nini ya komidélivre te seke ifale elekela na kanali ya bato mosusu ndenge kaka gouvernement oyo ya Satan eza lokola mpe na ya Nzambe oso comprendre parce que Satan akopie nde nani akopie nde Nzambe bato nde bazobosana c'est que soki ezalaki bongo te biso baprofete lusi tolingai tozala te c'est que ngai naza profete te nakoyi biso okende osambela 2 jours te ngai na kosambelela yo na koti na monde ya ténèbres yo moko koyoka vi na yo ndenge depuis babota yo tina age osali okomi bamakambo nyonso elekelaka yo na vie okodécouvrir yango koyoka yango parce que milimu nyonso wana oyo nazobunda nango wana ekoloba na kati na ngai okoyoka ndenge ezosali ezoloba ndenge nazosala échange ya entre ange ya Satan na ange ya nini ya Nzambe okokomprendre mama makambo eza ebele tozosala asalaka service basi oyo babalaka te nasambelaka bango abala babele basi babota naza papa bapesanga bakombo ebele bana bandoyi baza ebele andeko desa naza mpe na makambo eza ebele oyo bokodécouvrir esima ya caméra oyo mais onga na kosenga bino na minute oyo makambo eza ebele ntango tokobengana kobenga ngai bokodécouvrir yango oyo na minute oyo ngai nazoyebisa bino eza kaka juste ke bapriere nyonso bokobanda komona ezoyela bino ekobanda komela bino na kosenga bino ke na kombo ya Nzambe na Nzambe na kombo ya Nzambe na vérité mama papa esika ozali ifale osala effort ya kolanda ngai s'abonner bokotaka makasi bokozala desi te nayebi ke mboka ekoningana ozala partout mais eloko moko oyo ngai na kosenga bino makambo nyonso oyo komona otouche loboko ya Nzambe sala pe effort ya kobenga prophète otindi offrande na yo 1/10 na yo vraiment ndoba nyonso oyo vraiment ekowuta na monoko na ngai parce que offrande pe ebondelaka moto na bamakambo ebele ofandaka obimaka na ntongo ozongi mais ere moko oyebaki te ke ntango obimaki wana nde mokolo na yo ya suka yango wana mais tellement ke Nzambe atikalaka nani Nzambe à travers offrande yo otiaka wana oyo pesa wana ou bien obonzelaka Nzambe wana oyebaki te esali nini esovaki yo yango nde nazoyebisa yo kelongolaka bamakambo ebele na makambo ya bana na kotala na kote ya mobali na yo bien kokutana na bénédiction esalaka bien soki oyebaka te eloko monene nazobetela mpe lesete eza ke prière oyo nobanda kosalisa bino awa ekozala kaka juste tout d'abord eloko ya liboso oyo namoni échanger na monde bachrétien na bachrétien bazobondela lisusu bien te moto alingi kaka telema liboso ya Nzambe sur place mbala moko na makambo ya kobelela bamoto kotindaka bamoto kosala boye mais vie ya kotubela na miso ya Nzambe eza lisusu te bantu bakomi kobosana yango tokomi neti tomesanisi Nzambe akomi momesano omoni muntu asala mabe moko boye ya koikuta na nzoto na ndeko na ye ya mwasi atikala kotubela te batikali kosengela bolimbisa epa Nzambe te mais muntu wana azotelema po asenga Nzambe muntu okozwani eloko moko te ozomona muntu azolela na bavi oyo nazobota te est-ce que otalaki nsima na yo otalaki makambo osalaki nsima bamisusu babima na bamere na bango bamisusu babima na bapere na bango bamisusu baboma bantu susu babongolaka bazeme heure nyonso chaque jour est-ce que ozwaka ta ya kotubela depuis osalakisi oboma bantu bandeko na yo sisa bango nyonso na famille est-ce que ozwa ta ya kotubela prophète elusa ye na mopepe ya sika lelo eza communiqué bolanda ngai à partir ya lobi prière na biso esani ne ezobanda
bokobanda koyamba yango bokobanda koyamba yango bokobanda koyamba yango ekozala baforme nyonso soki nakozala libanda boyambi yango soki naza na ngomba boyambi yango soki partout mais boabone nde ebele nzambe ya lola ayeba kopambola bino. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Numéro nanga eza bien affiché bokomona yango. Vous avez un problème, vous avez une requête, vous avez un problème ya ndenge na ndenge, vous avez na disolo na prophète, benga na numéro wana na koyamba yo to kosolo la l'aise nzambe ya lola apambola bino. Merci beaucoup. Merci l'homme de Dieu, merci. Bana nzambe na ndimi ke nyonso basi bayoki. Oyo lisusu tokobakisa eza te bolongola nde tembe na vie au hasard ezala te. L'homme de Dieu auti korelate bino nyonso na bige soki bolandi malamu bien aimé nazosenga bino bana nzambe bolongola tembe à travers mosali na ye bokomona makambo ebele bokomona changement bokomona makambo ya sika na sepeli makasi nzambe na lola pambola.